Mosakoli chapitre 1 verset 9 mpe chapitre 3 verset 15. Soki tosilisi, tokotanga na mokanda ya Habakuka, na kikongo Habakuki, na lingala Habakuku, chapitre 2 verset 1 jusqu'à 3. Habakuki chapitre 2 verset 1 jusqu'à 3. Soki tomoni, tobandi kotanga na nkombo ya Tata, ya Mwana mpe Tata. Mama munu malika wanga nzinda likipokela kieto munu mwana koteleme mutwala nkambu yi muntu kiena mama toto mutali masumani kokela za kuzambana mabangu tela mya mumalu mami kovela munwani pasima mumana taika munwama manakala mabendo sei mwana mwana velela. Amen. Na nkombo ya Tata, ya Mwana mpe Tata Molimo Santu. Na baninga oyo bayaki na retard, totangi nde mikanda oyo ya liboso. Tobandelaki na Loyembo ya Bayuda 126 verset 1 à 6. Totangi mokanda ya mitano ya Mose chapitre 5 verset 1 jusqu'à 21. Totangi mikanda mibale oyo ya suka, Mosakoli chapitre 1 verset 9 mpe Mosakoli chapitre 3 verset 15. Toye kosukisa na mokanda ya Habakuku chapitre 2 verset 1 jusqu'à 3. Na nkombo ya Tata, ya Mwana mpe Tata Molimo Santu, tolandi, batata na bamama, mokanda ya Loyembo ya Bayuda. Ndenge totangi ete Nkolo, ntango azongisaki bakangami na Siona, tozalaki lokola bato baloti ndoto, minoko na biso etunanaki na esengo. Bapaya bakamwaki mingi ete Nkolo asaleli bango makambo ya kokamwa. Ya solo, esengeli tosepela. Batata na bamama, likambo tofandeli awa, moto moko te alotaki ata ndoto. Oyo alobi, moninga mpe alobi, Kolesa alobi nini? Kolesa alobi nini? Nde yango totangaka kuna na mokanda ya Yehezekeli chapitre 37 ete mikwa ya kokauka, mpo bazalaki na espoir te. Ntango bayoki maloba ya mokonzi Kolese, bango nyonso balingani na bango. Tokomaki mpe na esika babengi Haut-Cafe, pasi ya moto mwindo. Ntango bazongaki, basepelaka mingi. Bazalaki lisusu na susi mpo na bandeko na bango, mabota zomi oyo ekendeki na Asulia. Balobi ete, Nkolo, Psaume 126, verset 4, kanisa bandeko na biso bimilamila beyendaki nkolo ekusi ya sude. Sendele bandeko na bango oyo bakendeki kuna na Sulia, bango nde bato bazalaki susi mpo na bango, bango mpe babima, parce que libota ya bana ya Israel etangamaka mabota 12. Lelo biso soki totali, tozali kosepela makasi. Toyebaki na biso te ke mama na biso akokomata na nkamba esika moko na papa Simon Kimbangu. Papa Simon Kimbangu.